Bebe ka nde nayebisi yo. Nga tata mokolo bozobenganga bebe, bino bana mikolo bobangaka te eh. Tata bato mpenza boye naoza papa bana yo, epa na nga oza papa te, epa na nga. Naza na bana na nga. Soki omoni gola gola wania, base solide ndenge balinga papa afala, base solide na kati ya kauka. Soki bamoni papa afala na bango, baokaka sentiment ti na kati ya mosisa. Sika ntango bayoki yo ozobenga nga depuis. Mais yo oza bolingo na nga, na bolingo babengaka bachéri, bamon amour, babebe. Petit bofo yango banda okendaki kozwa ezala nini yango? Okanisi nazanga mbongo? Papa Fala, kapote meya yango oyo. Papa Fala, meilleur couple de l'année. Oyebi ve couple na bino eve na ngai, couple na bino namona yango teselima na gatia na ngai ndenge ndiba na États-Unis na mobali ne mate. Donc nalela couple na bino makasi. Ya solo. Bon, eza nango, eza makambo ndenge Nzambe atindaka bato na ye. Petit na nga popolo ayebi e, eza ndenge. Papa. Nasololaka. Bebika na lelo fo. Ya solo. Na lelo fo. Jinji. Ah, merci. Meilleur couple de l'année. Mais opesi mpe bisou. Sikolingi. Apesi yo bisou te ve. Sika lokola bapesi nga bisou, bapesa mpe yo. Posa apesi nga ata mokolo moko esani ve. Nakokima bana na bino pese pese makaroni kimata. Mon tour. Mais tozosolola mpe te. Wana ya montu ndenge obengaka montu montu. Naobi boye, sikoyo place oyo omemanga samedi, boîte oyo tokende, obi soirée moko eza na boîte wana. Oyebi baplace wana bato bazalaka ebele, esengaka motu fo atelema. Nga na minute oyo naa na bese biloko. Te, nakomema yo na SMS, nakomema na SMS. Okoka sentiment bokulaka mbiaka. Héros de l'ombre azalaka wana. Est ce que yo comprendre ke nga na boyi te? Nalobi boye, na SMS kuna bafille batelema, donc nga mpe fo nalata so bato bamoni nga na koti nao basentir Te. Mwasi ya papa Pharaon aza mpe mwasi. Nakocréer mwa situation. Omona minute oyo naa na bese. Te, nakocréer. Tala, omoni mwana na ngai Efraim aza na bilamba oka ebele. Nakoyibela yo place ya Efraim, akoyeba mpe te po aza na bilamba ebele.